au pouvoir. IDPS, viva! IDPS, viva! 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 Etienne Tshisekedi, héros national, Félix Tshisekedi, président de la République, Fatou Beto, Aigle, Siona, Bikou Rouge, combattant Beta Maboko. Beta Maboko, combattant, bonsoir. En tout cas, on a remercié Binomindi. Pourquoi? Parce que pour répondre à un rendez-vous. Merci beaucoup. Et là, comme ils sont on a pas quoi. Et d'aller pour le gouvernement ou la union sacrée. Local la maman. Yango na telemaki ngane mutu na baka passer za kana kacha ndaku. Yango na telemaki pona yebi sa première ministre boye. Na kacha gouvernement na ye. Il faut aïeba qu'on s'occupe de la société de la Congolais. IDPS viva! IDPS viva! Tosengi ye biloko miba! Social na sécurité côté ya IDPS viva! IDPS viva! Parlement debout! Rien que l'IDPS! Parlement debout! Parlement debout! Parlement debout! Rien que l'IDPS! Rien que l'IDPS! Rien que l'IDPS! Combattant Maboko! Nazo Edousa, premier ministre Boye! Dem Nabiso Zali, gouvernement Nazo Bimisa, il faut ailleurs qu'on cherche les Congolais. Et Zali gouvernement Moko, Zali pour l'intérêt personnel de Bango. Pour ton gangari Tolobi, union sacrée, Zali partage à gâteau thé. Et Zali pour les Congolais va se retrouver. IDPS viva! IDPS viva! Il faut que les Congolais va se retrouver. Au Gomona India, où tu m'as dit que Libanais. Aïe, ça veut dire que le Congo n'a qu'à Kozua. Aïe, je m'ai dit que tu as échangé. Le bien comme il m'a dit. Pourquoi il n'a pas de il faut premier ministre avoir engagement pour la bino. Azala, préoccupation de l'Union sont intéressés dans le Congo. Yangonga na ye ago ebisenge na kati ya gouvernement na ye tolingi buzoba. Tolingi bazala wana bayeba ke pourquoi Congolais defakali. Congolais go defali pata IDPS viva. IDPS viva. Congolais go defali pate. C'est ridicule. Ngana ebisaki batu ngana lobi ke ngana ko tika ko rangaka muko na komona moi chose teka ka mapa na kwe akomi na compte na banque. IDPS viva. IDPS viva. IDPS viva. Combattant bomi bete la maboko. Na bala na fier na cordon na mingi. Ayebisa kanga lobi mama. Il faut na souci ya batu ngana talaka nango. Il faut na souci ya batu. Yango na oloba na premier ministre Boye. Na pesi na nous merci. Pourquoi parce que gouvernement ya kili boso basi bazaki représenté. Siko basi ba ekoko na zebisa ba mama na baza na mutema ki mama. Mama o ayebi ke mwana na kati ya ndako il faut aller. Na voluka ba mama na kati ya ministère na kati ya gouvernement oya premier ministre. Ba mama na na bango posa. Ba mama baza na mutema mawa. Ba mama social. Ba mama ba yebi ko lancer des filles. Ba mama ba yebi ko percer. Ba mama ba yebi ko yoka ma. Na kati ya gouvernement na lobi le premier ministre Boye. Il faut nommer ba ministre au bilong na bango to yebi bango. Et ba mibi wana te. Pour les ba jeune bazali awe belé, ba licencié. Bazo sala ba cabine. Ezali malamu. Président Fatou nazo senga na bango na premier ministre bato bena bilongo to yebi. O ba na souci ya ba Congolais. Ezali ba bazo ba inconsciente, ba tout sans cœur, ça était dem bato to boiba. To boibango. To boibango, to volinga na kata gouvernement na ye. Congo azana misale belé, ata mutu azana diplôme te, ata mutu atangi te, asa ata musala ngombo la barabara mais azo ka salaire na. IDPS viva. IDPS viva. IDPS viva. Ya ona lobina bino Boye, président de la République na premier ministre na ye.
tosepeli mingi na gouvernement oyo eko bokotindela biso mais soki gouvernement wana toretrouve badroit na biso te soki gouvernement wana tose retrouve na kati tokopesa bango bamandulu tokobanga te nazobanga mama moko oyo ngai nakanisaki azali mama boboto oyo akoki kozala na susi ya peuple congolais na UDPS papa ete natikeli biso bantivalere tolinga bantivalere te tolinga bato bazaka sincere bato baza susi ya population mais yo ministre ya économie totie oyo bisika wana osalaka mosala te yo nagala fond de TR nyonso na kati ya biro na UDPS viva onagala na fond de te mais lelo toretrouve ke oke koyiba mbongo ebele ya peuple congo IGF kangela biso bato wana susi na biso balandela bakozongisela biso mbongo na kati ya banki UDPS viva UDPS viva UDPS viva mama Acacia bandubula pourquoi okosala biloko ya soni bo IGF landela ngai mbongo ezonga na trésor puis UDPS viva UDPS viva nazosenga na premier ministre na bato balobaki na bato bakokufokota este bamosusu balobaki bakocreye insécurité po pasi ekota awa ezali ndeko musi muyibi mune mutu akabila mune balandela ngai ye batuna ye ayebi bato nyonso baza na este oyo bakosala mpo bato baku UDPS viva yango nalobeli bino oyebi ke temps ezali moke toza ebele ifo biso tuto merci beaucoup nalingi bino mingi merci mutu moko ta kobima sans l'autorisation ordonnance présidentielle nalobi ndenge akendaki Dubai aye awa masolo eza ya kokangama faci ake kaka Qatar na ville ya Doha ndenge tobeta masolo semaine prochaine d'investisseurs en totelema awa toyamba cordon Bill Mayobo le numéro 1 ya collectif ya parlementaire nyonso mutu akambaka biso yeyo ye nde azozwa maloba mokonzi Bill Mayobo la bouche autorisée à Augustin Kabuya mokonzi Bill Mayobo l'homme intègre tobengaka ye l'homme intègre soki bapesi 10 000 bokomona 10 soki bapesi 5 000 bokomona 5 yata oza na problème onga ndenge na abwe makala mingi te madame Fabota alobi nanga petit vanda kina oza na mirade pe yebelaka deja ndenge ozolongwawa masolo pepele président Bill Mayogo yango de makambo UDPS viva ba champion viva soki na lobby oyo na koloba bolobi UDPS le parti le mieux implanté le mieux organisé le plus vieux parti implanté à travers le monde entier UDPS viva awa na lingina yebisa bino eloko moko boye ba information ba pesi bino mais nazo yebisa bino que le plus grand problème au tous en la République démocratique du Congo ezali l'homme congolais awa todo senga que muntu a changé onyoso todo bunda nango wana soki muntu a changé te eloko moko ekotambola te UDPS viva c'est pour cela soko moni kaka mutu banome asali fête ya koleka makasi yebaki akipo a se retrouver puisque kokota na gouvernement ya union sacrée ezali mukumba ezali charge yo par exemple ozaki na mbongo te olingo sala fête c'est-à-dire okota nyongo et bon so gouvernement sali 2 mois okotika na ba nyongo UDPS viva et loko tozo senga batu nyonso puisque période congolais a traversé c'est la période de la repentance bayebatanga ka Bible
bota la Ligue 3 bokomona que Jean-Baptiste abanda kokende dans les environs du Jourdain en train de prêcher le baptême de la repentance. Bantu bayaka ebele simana ye mokonzi tosala nini po tozwa baptême oyo aye koyanula bango alobi oyo aza na kaleso mibale azwa moko apesa oyo aza nango te oyo mpe aza na eloko ya kolia asala lolenge moko. Sikoyo tomoni baye bantu ya baimpo baye mpe batuni kolo tosala nini po tozwa baptême wana bayebisi bango n'exigez rien au-delà de ce qu'on vous a ordonné. Mampinga pe ye koya etuni kasi biso bayebisi bango ne volez pas, ne commettez pas l'extorsion, contentez-vous de votre solde. C'est pour vous dire que Nzambe ndenge tozaboye asi abongisaki epasoli na ye nzete nyonso ezoproduire mbuma malamu te il faut ekatama totyango na moto oyo ekosila te, c'est-à-dire na lifelo. Congo aza besoin na mikolo oyo na bato oyo bazalaki ba Saoul bachange bakomi ba Paul de union sacrée. Soki oza na kipole na yo yo mutu olela konyokola bato, yo mutu oza na bolingo baninga te, yo mutu olingi kaka yo za malamu bamosusu baya kotelemela yo, donc place na yo eza na union sacrée te. Union sacrée te eza fulu te ya kende kobwaka ya koya kwa rassembler biloko epola. Union sacrée eza monde de mérite ya bantu oyo baza na bolingo oyo andimi ko se repentir oye na union sacrée totambusi Congo. Tolingi susu badiabulu oyo tozaki na bango te balobi no Félix Antoine Tshisekedi a reçu te oto mona discours tokende na élection. Voilà importance ya union sacrée. Na moni ndeko alekia wa lobi gouvernement ezoya mawa ekozala te tobanda ko évaluer bango chaque mois, c'est-à-dire après un mois tu évaluer nani asali malamu nani asali malamu te toyoki nungu nungu totelemeli yo. Makasi ya fachi ezali bino ndenge botelemi boye ezali bino ba peuple congolais ezali échantillon yo ezali na palais du peuple te ya 500 députés te ya 200 sénateurs te ezali bino ba peuple congolais. Puisque bino so bolobi tokotia barrière le wana tozokebisa bayonso bazosala manœuvre mpona kobloquer gouvernement bayeba ke Fati azokamba na peuple congolais elongo boye to boye te soki boye bompeta na maboko bino moko. Tolingi toloba boye bino ba peuple congolais bozala vigilant lisu likolo ya o nyonso bokoyoka ki a détourné totelemi comme un seul homme biso moko tokoki ko se rendre justice boye to boye te. En plus de cela bantu bazotuna o Fati asali nini baoyo bazotuna bayebi komba UDPS te. Soko omoni mutu avaloriser justice yeba déjà que état de droit yango wana intouchable akozala susu te eke kuna na justice bambeba pe ezali ebele bawisi wana baza kuna bakema makambo akodetourne badossier ya bato kolia bakanyaka par exemple ezali bebo bamosusu tokodenonce bango publiquement ntango nazoloba boye na DGI Gombe baza kuna bayebi deja bambeba oyo bazosala nazosenga na président aza kuna atalelanga mama Charlotte oyo ya kuna huissière wana atalelanga na kanka soki kanka bantu wana musala na bango kolia bakanyaka kolimisa badossier ya bato UDPS viva biso musala na biso ekozalaka kodenonce todenonce tomoni kosanctionne te ba instance ezali ebele tokosaisir mpo bantu bazwa bapunition. Bandeko baoyo bazokoka te toyebi ke bana biso ya force du progrès bayemba baloba mameleleleli mameleleleli
bomesana 18 ans na mboka basali eloko te 18 ans na Congo babomi mboka e. Merci boyoki ezali message ya monene ya koloba ke esengeli bantu nyonso baluka moyen basala nini bamesana awa ngai nazoyebisa bino ke ndenge tozali na ekipe na ngai awa toza nsima ya Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo na président ya parti Jean-Marc Kaboun Akaboun 520 giga l'enfant terrible toza nsima ya secrétaire général Augustin Kabuya Tshilumba mwana bute oyo azodirige UDPS au quotidien oboyi bango sala mokili na yo tozokebisa bakadia mpemba baoyo baputiste bapapa wa kwenda soko osi olembi vanda na yo balambela ofufu na yo ya mulu tosala nini olia olala pongi boye to boye te o tolongoli boye o tosali boye oza na pema papa wa kwenda asangisa ta bato batonda ndenge botondi awo esaka koka akoka te me bino moko bomonaki ntango toinstalle bakomite fédéral wana nalingi naloba nini nalingi naloba ke bayeba bandaki kobeta minoko o redynamisation ya parti nde wana installation wana ebandi po toyeba ke bainterlocuteur na bango baza banani toza na fédéral aza na basectionnaire bazali mpe na banani na bacellule a ce moment-là bacellulaire ntango bakosala recrutement atindi na section mpe atindi na fédéral atindi likolo baoyo balukaka bayeba nombre ya bakombaza UDPS bapoutine il faut bayeba ke ezoya donc awa tozoorganize parti po boyeba banombre exact ya membre effectif ya UDPS awa mpe nazobeta mbela boyeba soko olobaka ke oza combattant UDPS yebaka okotize $1 ezokute eloko moko te $1 na yo na selile pesa bapesa oresi na yo comme ça nde ozali membre effectif ya UDPS c'est-à-dire na 12 mois eza kaka $12 so oza na retard futa yango oza membre puisque mikoloko ya liboso olingi kozwa bulo tolobi eske yo oza combattant UDPS eske oyebi koyemba hymne ya UDPS question ya liboso soko oyebi yango te quelque part totuni mutu na mibale eske okoyele biso baresi na yo ya cotisation soko oye nango toyebi ke oyo aza membre ya UDPS puisque baparti evivaka na bacontribution ya bamembre awa na Congo tomoni monde à l'envers bakombata bakosenga mbongo epa bakonzi c'est-à-dire bozotinda bango bayiba po bayoka bela bino mbongo boye to boye te wana ezali bapratique ya bantivalere ya bantu ya PPRD na bapouvoir oyo eleki na sepeli mingi nazoleka koremercier bamembre ya collectif oyo bazwaki initiative ya koréunir bantu boye po tosanganaka topesaka message objectif principal tozosenga population nyonso baministre nyonso bakomima na gouvernement wa boyimayima te bosepela puisque bazali bantu oyo basi basi repentir bosepela ntango gouvernement bazwa annonce yango bosepela tosimba bango après 1 mois totaleli bango soki bakoki te tokosala nini tokobwakisa bango UDPS viva voilà nga nakanisi oyo nga nazalaki nango ya moke yango wana bakombatant nyonso ya UDPS nsima hiérarchie na biso nsima ya Félix Antoine Tshisekedi ya Jean-Marc Kabunda Kaboun ya Augustin Kabuya Tshilumba mwana bute merci beaucoup wana maloba mokonzi tobetelango maboko makasi maloba ya mokonzi nabengisi procureur de l'UDPS le jeune procureur non c'est l'historien nous appelons l'historien de l'UDPS après l'historien c'est le procureur molanda ndenge na osala dispatching après procureur le président Silva après président Silva le président Rossard okozala mutasuka oyo clôturer après le président Silva c'est le président Kabamba main dans la main
et le président Rossa aux derrière intervenant à Souka par table organisateur. Merci beaucoup, nous arrivons à la fin, nous saluons la présence de l'honorable Ben Tabo parmi nous, Ben Tabo honorable. UDPS viva! UDPS viva! Ah, ba combattant nyonso balongwe. UDPS viva! Lelo na poko ya lelo to solola. Makambo etali politique ya mboka ya Congo. Parce que nde yango tozali kozela na bazi ba mususu bazali komitungisa na oyo etali couvre-feu oyo bozali komona ezongisi bato ebele na responsabilité na bango po ete awa na République démocratique du Congo tomeselaki distraction 24/24 mais lelo na couvre-feu mutu na mutu azongi na responsabilité na oyo ezalaki insécurité na este ezali complicité ya bandeko na biso moko bakongolais tolinga ekolo tosala bloc nsima ya mokonzi ya mboka Faci Beton totombola mbendele Congo ebongaki ezali bo nde maloba nazalaki na yango tolinga Congo tobeta maboko toyambi procureur après procureur tokozwa mutu moko bongo président Justin aoclôturer procureur de l'UDPS le plus jeune parlementaire maloba na mboka na l'enfant terrible Nzamba Swaki UDPS viva! Fachimbe! Bolembi oto bolembi te. Le problème c'est quoi? N'a pas la preuve. Pourquoi pas?